my name is Mimi. Welcome back to my channel. Today I bring a recipe to share with you. Today I'm gonna make stewed chicken and kalalu. What we need for our chicken, we're gonna add some black pepper, some ginger, some garlic, some salt, some tomatoes, some nutmeg, curry powder, chicken seasoning, liquid seasoning, Maggi, everyday seasoning, oil, chicken seasoning, bay leaf, spring onion, and yellow pepper and red pepper for our chicken. What we're gonna make, what we're gonna add for in our kalalu? In our kalalu, we need black pepper, we need garlic, we need chicken stock, we need palm oil, we need aubergine, courgette, and we need our spring onion and red onion. Mbote bandeko sika bozwami lelo na yako pisa no mbote so bozana moi bonjour so bozana pokwa bonsoir lelo na memi so recette bana ko partager lelo toke bana kolamba ni toke bana kolamba sauce na biso ya makasi ya sauce pe toke bana kolamba la ndunda na biso yango ndunda na ngao ezali ya fresh ngambo ko na sombaki na dongoli na kati na china congélateur pona sauce na biso ya makasi ya sauce tokocha nini tokocha mandamu ya black pepper tokocha ginger tokocha ndamu ya ail, tokocha tomate, tokocha muscade, tokocha curry powder, tokocha chicken seasoning, tokocha Maggi ya liquide, tokocha everyday seasoning, tozana besoin ya mafuta ya huile, tozana pose ya chicken stock, tozana besoin ya kasa na biso ya solo, nakocha pe na poivron jaune, nakocha ndamu ya ndembi, litungulu ya rouge na litungulu ya rouge. Kasi pona ndunda na so tokocha nini na ndunda na ngai na koyeba na kocha aubergine, na kocha na courgette, na kocha na poivron vert ya ndambo na kati, na kocha pe na mwa ndambu ya ndembi, na kocha ngo pe na mwa chicken stock, na kocha ngo na mwa ail, na kocha ngo pe na mwa black pepper, na mwa ndamu ya mafuta, na mwa ndamu ya mungwa. Sikola ngina sa nini na okina kokata ba ingredient na ngai nyonso ba ingredient na ngai après la koyeba na kozongela bino poto banda kolamba tozala connecté na tokutani à tout à l'heure. Now I finish to chop my onion and I forgot to tell you gonna add celery. My celery is there, my yellow pepper, my garlic is there. Now I want to put it in my chicken. All my vegetable I have to add it in my chicken. Na siko kata ba nini matungulu na ngai ndembi na ngai na ail na ngai na yellow pepper na ngai na ginger na ngai yango na kate yango na tia na kati wana sikoyo na kozwa mwandamba mungwa na tia mwandamba mungwa yo mama yo mofoza na maita ngozolamba biloko fota la quantité ya biloko noza olamba ke mungwa ekokabi ekokate na tia mwandamba ya black pepper mwandamba black pepper na tia mwandamba ya muscade na kati ya soso na ngai na tia mwandamba ya curry powder yo mozota kantita biloko na oje nifita mozolamba yo zo oyekola ozota kantita biloko ndenge ezali na tia pata na Maggi oyo ya liquide na tia ndambu yo mozota kantita biloko na yo ndenge biloko ndenge ekodimela na tia mwa chicken seasoning ndambu tanga votokisa soso na yo na kotia pe mwa ndambu ya everyday seasoning kotia ndambu na kotia pe mwa ndambu ya chicken stock sikoyo soki nasilisi wana na baloli biloko na ngai mama soma nzungu na wa bien lobi nazalaki na azda basode banzungu na basani kuna mama soko oza na mbongo kende na azda place ozali soko oza na azda batie banzungu wana basode banzungu basode basani kende kosomba o investi na kitchen na yo yango wana aza kovalula après soki misunde misala mai yango moko yo tika oyo etoki nanu boye après obakisa mama ndambo otokisi jeune fille ozokoki kolamba soki kolamba soso te jeune fille soso na otiki yango etoka ta pendant 45 à 50 minutes nde sima okoyeba na kokalinga osala sauce na yo
jeune fille landa nde nazosala oyo soki kolamba soso ya makasi te okati baingredient na nyonso to otie na kati wana soso misu nebimisaka mai yango moko tike toki na moke apres ale okoyeba na kobakisa mai na yo kotonisa te ozwi soso boye otonisi mai nyonso na kati ya nzungu ekozala bien te otiki misuni ebimisaka soso na yango moko. Now I finished to chop all my vegetable. I had my chicken, the onion, celery, spring onion, garlic, ginger, all the seasoning I show you. I put it in my chicken. Then I need to start now boiling my chicken. Now otika sikono fungula resho na ngai soso na ngai etoka après nakoyeba nakozongela bino kotola bakalalu na biso. Okay, now I'm back. I need to now start cooking my kalalu while my chicken is taking. My chicken is there. It's still cooking. It's not ready yet. 40 or 50 minutes is not ready yet. Siko na zongi soso na ngai za otoka nanu na linso bana olamba kalalu na ngai. Awa na kati ditungulu na ngai ndembi na ngai peza na kati wana na kati ndamo aubergine na tie nyonso te na kati ya katikati na kati pe courgette na ngai pe katikati na tie mwa ai peza na kati wana siko naza kozwa naza kotia na kati ya kalalu na ngai biloko na ngai nyonso ba vegetable na ngai yango wana natia na kati ya kalalu na ngai. Now I chop all my vegetable. I chop onion, spring onion, aubergine. I didn't put the aubergine. I just add the aubergine and the courgette. I add it. I put in my kalalu. Then what I'm gonna add? I'm gonna put some black pepper, a little bit. If you want, you can add. If you don't want it, you can just leave it like that. This is my choice. I put black pepper. I'm gonna add some salt, not too much. Some salt, and I'm gonna add some chicken stock. Just I'm gonna add some. Then I'm gonna put some palm oil. I'm gonna cook with palm oil, no vegetable oil, sunflower oil. Just I'm gonna put some palm oil. Na chema mafuta na ngai mbila ndambo. Chose na eza shwa na moko soko lingi mafuta mbilo tie soko lingi na ote eza na problem te. Not too much, just a little bit. Yango na tie ndambo. Na tie matungulu na ngala bandeli susu na tie ndambo ndembi na tie aubergine mobima te na kati na kaboli aubergine na kaboli pe courgette na ngai na tie mwa pe mwa ndembu ma ai na tie pe na mwa black pepper oyo ezali shwa na yo soko lingi otie soko lingi otia na yo te ndenge ka yo moko kolambela me nga na preferaki nasala ngo boye siko na kozwa mai na kobasa mwa mai ndamu mai ebele te mai ndamu kaka po mpe eza l'équipe na luchaka mai ndamu nazwi pe mwa mai ndambu yango wana tie na kaka kosurveille so na moke mwa mai ekiti kaka ndenge wana jeune fille landa yo ozoyekola kolamba eza base jeune fille soko ozolamba bien libala ndenge ozala na kimia mbala na olelalela te bano banolia bien mais soko yebi kolamba te ozala mwa pasi yango na siko totie tozala biloko na biso etoka na koyeba na kozongela bino. Now I leave my kalalu in the cooker. I start now cooking my kalalu. Then I'll be back to show you when it will be cooked. Now I'm back. Can you see my chicken now is cooked? I need now to start frying my chicken. Bomoni mai nyonso ekauki sauce kaka mpe etikali sikoyo nalingi bana kokalinga soso na ngai natia mafuta na kikalungu mpona kalinga soso na ngai ok kikalungu na ngai yangoya namasomba kikalungu na bien nayebi sinoki basode biloko na azta kuna bakikalungu ba 10 pounds bakikalungu ezalaki so ba 25 so ba 30 so ba 25 batiako na 10 pounds kena kosomba kikalungu na yo ekozala bien okanga biloko no biloko ne ezika te mafuta yango natia kalinga chicken na ngai après nakosala sauce na ngai mpe yango tomate na ngai yango oyo naniki yango na ndembu ma ai na ngai yango nakosalela sauce. This is my tomato. I blended my tomatoes. I need now to start frying my chicken. If you are not subscribed yet to Mimi Nekaka TV,
What are you waiting for? Subscribe to Mimine Kaka TV. When you subscribe, don't forget to turn on notification bell. When I upload my video, you're gonna be the first person to watch my video. So que nous s'abonner à la chaîne maman ozozela nini, papa ozozela nini, jeune fille s'abonner à Mimine Kaka TV. Là ce que s'abonner ko bosana te na ko cliquer cloche à notification pour so na tie vidéo na ngai oza mutali boso ya koyeba na kotala pa vidéo na ngai nazala mafuta ezwa moto epuna lokalinga soso na ngai oyo pe kala na ngai yango eza na procès eza kaka sekotoko kala te na kotyango lutu na natyango lutu te banda natyaki ba vegetable na ngai naozela bona kalinga chicken na ngai. Okay, now I finished to fry my chicken. Na sisi kokalinga soso na ngai yango wana. Ola soso ya obatebe na soso ya mboka eza plivera te eza wilkite. Soki polaka soso ya mboka komela ngai. Ona sona soso ya mboka la comme na préférer na olaka soso ya mboka. Tobenga soso ya mboka eza la plivera te soki wilkite. Eza ba soso eza ba soso ya mibimbana ya ona lambi. Sikoyo nazocha matungulu na ngai. Matungulu yango nakataki yango wana. Mafuta pena mingi po soso yoke misaka mafuta. Natia nango mafuta mingi te. Now I add my onion. I need to fry my onion now. I need to fry my onion. I'll fry it a little bit. Then I will add my tomato and some seasoning. Nazokalinga mafuta na ngai eto ya matungulu na ngai. Pe kanga mo moke après nakotia tomate na ngai. Kalal na ngai déjà esebeli nango. My kalal is already cooked. I'm gonna show you in a minute. Now keep frying. Okay, now my tomatoes is already cooked. Can you see? My tomato is already cooked. Tomato na ngai eza déjà ya kobela. Nakani yango pendant 5 à 6 minutes. Na meki yango ngai eza esu te. Sana mekana o mandana. Na meki yango ngai eza te. Now I need to put my tomatoes in my chicken. I put my tomato in my chicken. Natia na kati ya soso na ngai siko na beko balongo mandambu.
na balongo mandambo ekalinga mandambo après na obakisa mwa mai après ana soso na biso ekobela nango okola soso na yo na loso okola soso na yo na makemba soso na yo na kwanga soso na yo donc kaka goût na yo olingi. You can eat your chicken with your rice, with plantain, with yam, depend on your choice. Now I need to add this a little bit water. I add a little bit water. For today we're gonna eat it with soup. My children, they love too much rice. They're gonna eat with rice, but my husband gonna eat with fufu. Gonna eat with fufu. Bana ha uleo na fufu, ngapi na uleo na fufu, bana ha uleo soso, ba uleo na loso. Oyo eza sauce bloquée, mkoki to yako sala chicken kaka ya sauce blanche, mais oyo to sala za moi et moi sauce bloquée. Comme susu to yako lamba on kaka ya sauce blanche. Siko na sisi wana na kali mfuniko na ngai après so esili na wa kusesa lokola sabino ne blow la ngai. Now I need to I'm gonna leave it for 20 to 25 to 20 minutes to cook. Then I'm gonna back to show you when to be ready. Siko na kutika ito kata mwa 20 à 25 minutes. Après na koyeba na uzongo ya bino kola sanini ebimi. My chicken is already done. Soso na ngai yango ebeli. Moni keza otoka. Goût ezali awa. Goût ya kosakana te. Jo wana tumisa ntsunga. Soso na ngai yango wana ebeli. Kalori na ngai pe yango alo. Kalori na ngai pe yango ebeli nango. Siko natango na sai na ngai. Kalori na ngai yango. Moni kalori ebimi. Siko ezali ya kosakana te. Ok. Kama ipona leo na sukisi awa biloko na wana lambaki yango yo soko sepe na chicken ya mimi komate na chicken na ngai like chicken na ngai soki pona kosabone te sabone pe soko sabone kozanga te na kotikela ngai cloche kofinela nga cloche ya notification nzambe akoyeba na kopambola yo bitektek na nga pe yango na lambi bitektek na yango na lambi na tie mwa mafuta mbila na tie mwa aubergine na tie mwa courgette na tie mwa ndembi na chiki matungulu yango wana soki osepe na bitektek na nga ndenge ebimi kozanga te na kolake kozanga te na kokomante soki kolamba nde mosusu tikela na kokomante nga mpe na koyeba na koapprendre epai na yo mpo tozali koyekola tous les jours na moi na sukisi awa tokuta na mbala nsima soki nzambe akoakorde biso lisusu bomoi tokozanga te na kokutana mpona koapartage susu tika ete nzambe apambola bino napesi bino kaka bye bye.